Panza sango ya Congo. Edino image. Edino image. Edino image. Edino image. Edino image. Edino image. Ouais. Edino image panza sango ya Congo sango ya Congo ekenda etambola mokili mobimba bayeba nini ekoleka na mboka oyo Congo awe Paris bazosanuye bayebisa nga mokonzi ya bamama bakota Paris bazosanuye mouvement eza mpena trop te kolia mpena ya bien eza susu bakota Paris te kolia eza moko na kati ya Ivry awa epai ya sere na biso balobi na restaurant ewaka hein mi José babi mwasi ya pembe ti na mabolongo mi José lobela bango liloba moko. Merci mingi mokonzi ya bamama eh, oyo eza mi José la reine de Lyon babi mwasi ya pembe te donc restaurant oyo eza makasi kolia kitoko komela kitoko ngai alie malangwa nalie na taba donc goût babi chez eh, mama ewaka quoi sœur ewaka na Ivry et puis la qualité la qualité c'est pas la quantité eh. Ça veut dire que ah balobi na goût wana besoin kirida te eh, a besoin kirida eza te donc belemba tabelemba ya goût ya koni kaka baboule afrique kolia loko boule oza ya matonge mais wana poto ocomprendre donc so la reine miche oza confirmé donc yango mpo yo nani nalie bien nameli bien naza chez waka chez Jeannette nganda sans polémique soki oye olia biloko nyonso ya mokili oyo afrique olingaka. Si vous avez envie de manger le mets, les plats africains, je vous invite à venir manger chez Maman Jeannette, Maman Ewaka, la femme la plus belle, la femme qui est gentille et propre. Elle est très accueillante, c'est une belle femme. Ça, je vous confirme. Ah, penza so boye bokosepela awa tozanga eloko te eloko nyonso olingo kolia ezali olingi pondu mpo nga aza moluba nalingaka mingi pondu donc pondu ezalaka te olingi makelele mpe okolia yango donc nyonso ezali donc boye ebele bokosepela bafi ya bien bazali. Et j'ai beaucoup de respect parce que ce restaurant est un restaurant, est un beau restaurant où le milieu est convivial. Donc j'invite tout le monde à venir ici chez Mama Iwaka. C'est un, respect, un restaurant où on boit, on mange et la cuisine est bien faite et bien cuisinée. Donc on le suit par rapport à sa bouffe, voilà l'accueil au fait, voilà. Vous savez, je connais, ça fait, bon, je sais pas, ça fait 10 ans, je connais. Donc on est là pour... Oui, ngai Jeannette, kombo nanga Jeannette, ewaka eza kombo ya restaurant. Donc naza na Ivry, bino mo bomoni, cadre eza propre, donc bole mbisi, donc mbisi kitoko, biloko nyonso tu kitoko. Ebela tina mikuwa. Voilà, donc épice ekotaka mpenza tina mikuwa. Donc voilà, nga makasi kaka na kolamba. Pasteur na biso Jeannette ewaka babi kolia kitoko makaya o malangwa ndeti nga alula nanga malangwa me nalialia ba malangwa me épice ekota makambo boye nao namona te ntina kuta kobakisa ta suka donc a vraiment kolia kitoko komela kitoko donc boye ebele soki omona basi ya kitoko yawa ngomona bavrai jo yawa donc sere ewaka simbigwa dans le bon. Tolama bayikidi kolanda libumu te na mbeto limwaka te na mwasi te bakamoni foto tolo ntingu toseba fioti kamakonde kikongo papa nga nasiki bino na kesi merci mama nazwi mwasi Kasi totiaka loboko eza mpona mwana ti. Mama nasepeli na ngai te omoni mobile mwana misu na ngai papa azana nabeti mosindo nga nabeti mosindo na mobali na lekoka Toc, toc, toc. Oui. Bébé. Quoi? Mwana osabota mwana tata boye. Hein? Papa kasi chéri na ngai. Bonsoir papa, nga naza serviteur de Dieu. Papa dit amen. Jamais. Chindorogorogoro. Papa, aza serviteur de Dieu ya solo. Non mais bongo alanda ngo molimo mosantu ngo kaka mbala moko. Babi c'est poussé, c'est poussé par le Saint-Esprit qui a fait parler de la part de Dieu. Eh, bongo kaka kodolo kodolo ebandi kaka. Papa, mama nga na ye mpona bala mwana na bino mais nzambe alakisi nga deja mpona ngo. Ozomona makambo yango ekomi koloba te. Alléluia. Mama naomona katikati ye nde mama likolo namoni yo na naomona na evri kukuroni nabeni na se naomona na mama fo tobondela papa naye mpona bana mwana me mpo nabondela mpona mama tokobondela biso nyonso non papa oza na baproblème spirituel mais il faut na passer par mama nakota ba non. Omoni ndenge te papa fongola miso ye. Omoni ndenge te. Papa, oza bon père nanga mais dans ce ventre il y a beaucoup de choses que je dois délivrer. Alléluia. Papa, ozo sentir, hein? Ozo sentir. Église toloba amen. Chindorogorogoro. Papa, nayebisi yo na mama tomatale ngomba. Mama, Ngomba wapi? Ngomba wapi papa? Bangomba eza ebele basala ngomba eza ebele. Ya na poto mangengenge eza te. Ebongo tokomatela wapi? Tokende vers les Alpes. Mama tokobondela na yo pour que papa soit délivrance, pour que libumu ekita. Mais Il y a non. des démons géants dedans. Non. Papa, na ye moko nde mokobondela bien libumu ekita facile na recherche. ngai na bana mwana na bino il faut na délivre bino ana kodélivre famille oyo à travers yo mama ngai na tokobondela prière moko nzotomiki prière moko eh, il faut ke na communiquer, il faut na traverse. Prière moko nzoto mingi. Nzoto mingi koma prière mingi wana papa. Toyoka. Nzoto Papa, bozoloba te. Ngai beau fils na bino lelo oyo Okomi deja obanda kodeborde ntango bapriere nzotoliki pete mapasa na yo moke. Oyelaki mwana, oyelaki mama te. Est-ce que papa tu peux d'abord oyo eza garage nanga soko omeki awa. Non, papa, ngai naza déjà na mwana. Avec ta fille, on a beaucoup prié. Ngai na mwana to prié. Oui, oui. Sikoyo ba prière yango- Eza te ozoprier na mwana ntongo miliko. Ba prière yango ya sorte ndenge nini bino boza Mwana na kobondela? yo oyo Aza ndenge nini yo mpe? Mama, oyebi prière wana te. Mwana oyo aza délivré, hein? Makasi. Na molimo ngai nazomona aza délivré. Papa bakanga ngai namonaka na ndako. Ah, wana milimo yango echange modèle. Alléluia. Wana délivrance ekomi ya ndenge mosusu. Eh, mama, Yo oza délivré yo. Ya solo. Mama. Aza délivré. Mama, et puis, mama omenga taille oyo, il faut naede yo opusana ntango molai. Mpona likambo nini papa kati ya économique? Bataille mosusu eza démonia, c'est le démon qui t'empresse. Mpe mobali nanga alingaka nga na taille nga nakende susu nadimine mpona nini? Na bato bakita. Pourquoi kosala Papa, omoni sikoyo? bademo etondi. Oye kofinga biso papa. Oye kofinga nde biso. Opekisa na libumu na Alléluia. tokozala mabe mpona libumu. Ozomona ta fini mokuse na nga fini libumu na yo aye kofinga okosalaka. Toi aussi, comment kozala na baparent baza tourmenté par des démons? Papa na yo Pasta. mille démons na libumu, mama na yo bademo bazokitisa ye, azokoma mokuse. Papa, bondima makambo aloba, bozwaka délivrance. Nyonso yoka, nyonso na église, même pas pasteur Richard Gangata là omaro se bateyaki non, démon, démon azala mokuse, démon azala toujours géant. Démon géant. Bon. Démon aza qualité nyonso, bondima ye. Sikoyo nani démon? Démon mokuse ngai papa, papa ko démon libumu. Mama, ekosala nango te. Tokokuna. Mama. Omoni sikoyo oye fona lelo linu. Namoni sikoyo fona lelo linu mpo bima awa. Omoni trop beau, trop couillon papa. Nsima nzela. Bima pasteur. Nsima nzela bana lata wana kwa libuti. Nsima Toza na ntina nango te, tomesana na biso boye, la question de biso ya famille. Nakota ba ex na ko papa. Nsima nzela. Mama, mama, Olingi nasesa mama, tima libala, mama, mobali kasi ye yo. Mobali tiwa. Prière nzoto mingi, prière nzoto mingi, quelle sorte de prière? Prière nzoto mingi eya prière modèle nini? Verset nini ekoma mpe chapitre nini ekoma prière nzoto mingi? Mobali tiwa, mibali nyonso bokoya, mibali Aza bokoya pasteur ngai. mobulu. Oh. Jamais. Opesi muta seno aprofesa solo mpenza boye. Mais moi, on a voté à Issa, on a dit au début. À quoi ça, c'est Mais s'il vous plaît. Papa. Mon bébé. Ton bébé Oui. Oh oui. Ouf. C'est mon père. Bon, bon. Ça va Oui, c'est mon papa. Yo lisusu nani? Nana mobali na ye. Oza mobali ne boza combien osisa? Toyebaka. Boza combien? Merci papa. Nazoba na ye moko. Bientôt bien moko so yawa mobali na yo. Mobali na yo. Mais c'est quoi ça? Pole pole ça ya mobali na yo. Osisa oza wapi? Papa. Yo mwasi moko kobala na mibali. Papa. Il faut ça comme ça tika yo moko sala choix bien. Po ba omema oyo tozomona ata mobali abongi na kati mpe aza te. Yonga mpe na moni bango, yonga mpe na ndima na te kozala bapapa na nga parce que jamais bamoni baboye. Tolokotaka yo. Tolokotaka yo. Bien sûr. Bien sûr, moni bino mo oyoki. Je pas beaucoup à dire, mais on se ma facture. Niani. Maman. Partir. Oui. Yo pas Charles Kao. Ah ouais, facture eza. Non, nalobi ya. Opesa ma facture, je pas traîner. Zela hein. Papa kokende nanu te zela. Nazoya lo partir. Obouge te nazoya. Zela maman zona facture. Monsieur. Ata maman zona facture. Pour âge oyo na mwana oyo. Sakuli. Il a 16 ans. 16 ans. Mais papa na molai, te tokokani te. Molai eza bolingo eza âge te. Attention hein. Eh papa te. Papa mpe olobi na obela molokota ngai. Faut ndima lokola libala esala yango. Kala, ma fille. Papa. Naboyi ba problème. Lima na malembe tika mwana. Eza likambo ya kobima te. Po moto akozwa mbongo ya libala c'est moi. Naboyi kozwa mbongo na libala. Oui. Mais oboya nde. Naboyi. Oza plus âgé avec moi, ma fille. Papa ezala te papa tokosalanga kasi te. Facture na malembe. Lokola oboyi kopesa nga facture, nazwi mwana na yo nakende libela. Bien sûr. Ah oui? Oui. Nakende libela kosuve lesu. Donc oza militaire? Nga aza na seso na Mobutu. Bongo kima somo. Nga aza na seso na Mobutu. Bongo kima bongo. Keba. Oza bokilo me yango manke na minute oyo. Nga aza na seso na Mobutu. Nakozwa mpe nakende na ngo. Ah bon? Oui. Ye na kuna tala tozombala te. Ye na ye. Kosani. Landry? Landry? Nakende na ye. Nazala na mpe mwana. Landry? Une seule adresse, un seule agence sur rue Léon, Global Express. Kinshasa Luanda agence ezaka be moko. Global Express ezo aider population congolaise, communauté na biso oyo toza na France mpona kosunga bandeko na biso baza na étranger, précisément na Congo, Kinshasa, Angola mpe Brazzaville. Toza wana tozotinda bacolis, toza na bafret oyo ekendaka par conteneur, le fret maritime na le fret aérienne oyo totindaka na avion. Totindaka mpe bapetit colis, bacolis express oyo esalaka 2 jours. Esuki kaka wana te, toza mpe na service funéraire. Au cas où ozwi problème ya décès, kohésite te oyo komona biso, ofuti awa na poto, tosali makambo nyonso na Kin na ndenge ya biso bato ya poto. Oleki na agence, ozwi DVD na yo, omoni ndenge prestation elekaki na Kin selon goût na yo, catalogue ezali. Donc fidélité ya boye, otie lelo ozwi lelo, vitesse de diffuser. Global Express, soki bato bapesi nga confiance na Paris awa na Château Rouge, donc c'est que mosala ezali biso na kati ya Global, donc confiance. Patrick Malavengi oyo asali biso na Rue Léon, nayebisi yo te mbongo kaka sikoyo. Yo mo moto okoyebisa bato na yo, famille na yo, soki bazwa na tongo, soki bazwa na midi, soki bazwa na pokwa, kaka yo. Global Express accueil, rapidité, sérieux, confiance. Ah, bato balelaka na bango te mpo awa si eleka. Global Express, 16 ans d'expérience. L'expérience compte aussi. Baprix na biso, bomoni ailleurs na baconcurrent na biso baza plus moins que biso, torembourse bino différence fois deux. Kote wana commentaire eza te. Global Express bakotelemasa. Global Express na Paris toza na métro Château Rouge, rue Léon, numéro 25. Ba heure d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Mokolo Jésus akozonga, mbongo akotindela bayekoli na ye, akotinda yango na Global Express. Ba Yohane, ba Isaac, ba Yakobo, ba Davidi, bango to bakozwa na Global Express. Ok, soki olingi obenga biso, obengi biso na numéro fixe na biso eza 01 44 92 82 85 to na kokopesa na ndenge na biso babelge tokoloba 01 44 92 82 85 wana eza fixe na biso to bokocontacte biso na numero na biso ya portable ezali 06 52 56 67 16 wana eza banumero de contact na biso na baoyo nyonso bali kobenga biso.